Bana na nzambe obolanda kabiso na 3W John Gefa TV na emission na biso ya kokoriko tongo etani na lobaka tango nyonso tout ce qui molile ekoti pole toujours ekota kaka na bomo ya bana na bato en tout cas nzambe apambola bino nyonso boza mokili mobimba bolanda ka emission kokoriko pe na chaîne na biso merci na prophète John Gefa oyo pesa kinga nzela ya kokati sa Brazzaville nzambe apambola yo si ma kamera nanga na moni Serge Timbalanga Timbalanga chère Serge yende mutasimbi masolo ya kamera o bozomo na biso la pesi mbote na ba collègue na deterreni bobwa na moni susu Daniel Kabo na linga bino mingi nzambe apambola bino batu baiba ko soutenir nga na mission ko na tika kabino te mama tete mama na biso tete ikete nzambe apambola yo ozando inanga na moni susu ana ikete Ana Igete, en tout cas Baba, ou ya bimisaki album naye, ya Nzambe, Sunga Congo, Ezade, en tout cas, oye se bimina nanzela, bombe kako sabone, bota lango, mingi mingi, ya liboso eza, Nzambe, Mona Congo, ya mi bale, je dis la mi fidèle, en tout cas, bo salawana po, tango nyoso, bo ye bako souteni, ndeko na biso, azana Australie, mais azo ye bako sel na makamo Nzambe, Nzambe Kamba. Namoni li susu journaliste solo, Claire Bunga, Bunga Claire, yenda évangéliste et journaliste, loko langa, en tout cas, omato matato paso la Bible, nzamba pambola yo, papa nabiso, Samuel Binda, évangéliste solo kiangata, en tout cas, ozala wana pour la soutenir, gobinga nandona, nzamba pambolo, papa Johnson Moulopwe, et puis épouse, ya mama Bibiane Lukubika, namoni lisusu, en États-Unis, c'est l'homme qui a peur. Mama Odete, Wanyongo Nzamba Pambolo, Nalingi Bino Mingi, Lelo Tozolo Bila, Comportement Basse Ba Pasteur, Babomi, Église, Église Kofi Pona Basi Ba Pasteur, Tozo Yoka, Tozana Katia Brazzaville, Toyaki Ko Visite Ango, Pe Moussala Nzambe Bemi Biso, Kati Nesika Oyo, Tozo Tambola Tambola Kaka, Nzamba Tuka, Apambola, Baone Sokazo Sa Moussala Nzambe, Pe Baone Mbate, Balingi Ka Poto Tebe, Balingi Tina Bamboka Kuteya, En tout cas Nzamba Pambola Bino Toye Kukutanana, Evangeliste Mama Charlotte Mbo, Où est le bac à pied à Zamoua Sikoyo? Il y a Fandana Katek Banazambi. Bonjour, maman Charlotte. Bonjour, maman Tété Lukubika. Bonjour, Moussan. Moussan Zambé, je suis malade. Ah, aux années 15, nous sommes en salle. Dans une église, il y a EGCC Centrale à la commune habitable. Merci beaucoup, bana notre père. Bomoni évangéliste, maman Nabiso Charlotte Mbombo, Ye Azali, Awa Asala Moussala Nzambe, maman Tete, Aya Kipe, Aya Maki, maman Tete, bien, Vivien Lukubika, Obenga Kaye, Ya Charlotte. En tout cas, Nzambe, Apambola, Binonia, Sola, Mini, Binomike, Tozo, le bela comportement, Ya Basie, ma pasteur, l'église, Tomoni Velo, maman Moussala Nzambe, Basie, ma pasteur, Babomi, église. Église, Eza, Souna, Valerte, comportement na bango eza ya mabe bazo fiche kutu teke baza passe ba pasteur na lingi kotuna motuno lobela bana na nzambe est-ce que ministère eyaki pona papa etanke pasteur ou bien eyaki pona mwasi kutu komo na mwasi asambe na bane bien teme akomi kokonza papa yango nazo tuna ministère oyo bapesi eglise eye pona papa ou bien eye pona mwasi po mwasi azotya bubu yeki na kati etonga na Merci maman Tete pour la motune au Tuminga ministère et yaki pour la papa et yaki pour la maman Tete. Maman Zawana pour la poeba pour soutenir papa na musala na ye. Mais lelo ezali susu ta bongote. Maman lelo a commis pour panza musala na nzambe na comportement na yendo outi kolo marangai. Comportement ya basali na nzambe ezali peza malamu te. Ezo pour plaire na bandimite. Lelo bandimi na nzambe ba commis pour kima ba église. Vis-à-vis à comportement, il y a passé à Bassaï Nzambé. Moi, ça me sert à Nzambé à Zawana pour la quoi encadrer Bak, pour la quoi encadrer Bak Paté Nzambé, où il m'a dit à Zoko diriger. Mais les lots, Bana Nzambé, au Reba qui me pas Bassaï Nzambé, au Bazaba Maman à Busso, les lots à vous m'écouter à Tunga, Bazo qui m'a abandonné, Bazo qui m'a libanda, pour la nuit, pour la comportement à Bango et Zali vraiment malade. Comportement ya basi ya basali na nzambe na seki lisusu en tout cas eza malamu te mama na biso Isabelle motema ya papa Jean-Marie Bonga yonde moto vandi kuna na Paris bisiko zali en tout cas nzambe apambola yo mama journaliste ozo soutenir nga mama Claire Bunga en tout cas nzambe apambola yo moninga ya mama Bibiane Lukubika bozali tango nyonso kosabone eza malamu nzambe apambola bino mama Charlotte Mbombo le tout le monde a passé à pasteur
balinga soki pasteur azo yamba esika pasteur azo yamba bandimi ye pa lingika kaza alingi kaka yoka masolo nyoso pasteur ako solola na mongimi wana biloko ya ndenge wana na kati tonga na nzambe papa koti na biro mwasa koti moye mongimi ye aloba makambu oyo azana ngolo papa pasteur ezati ko mwasa pasteur atelemi wana umuti keza biloko ya nzambe na mtende tonga na nzambe eza malamu ata mokete ekusi mapete ya wala ndezo kimisaba na nzambe kati na itonga pona nini pasteur azali docteur. Tant que le docteur a dit qu'il y a malade, et c'est une base à la maroni balle. Tant que le docteur a dit troisième personne a dit malade après ma profonde, la montée, ma nettoyée, le docteur, le scan a dit qu'il y a ndengemo kona mundi soka nda kutana na mungu na nzambe fo bazala bangomi bali soka abomaki mutu soka asala kinini fo yango la devant mungu na nzambe bangomi bali siko yo mama soko zawana tango koyoka okokanga motema soko luka obimisa okoloba oluba donc soki mungu na nzambe zo ya bamoto tika ye basola na mungu na nzambe musale za ya mobali na yeza ya yote appel les aïe à mon bal les aïe à yotu yozo sunga papa na itonga pe nanda komi tango papa kono sala monsana nzambe pona koyamba papa te nzambe koyo kapasi na bango pe pona kogonde la pona bango tika ya sala monsana nzambe tika papa sala monsana nzambe ba mama pasteur bo changer bisaleli eza malamu te ministère nzamba bengande mobali soki okoko kote eza malamu me eza te ke bokomi kotia batrouble na kati etonga na nzambe mama tete alobeli yango bomona ngo mabe te eza tozolakisa bino nzela lolenge nini ezali mama charlotte ba mama pasteur ebele lelo bazosaka na bakolaborateur ya mibali na bango bakolaborateur bapasteur bazosoutenir bapasteur mama pasteur kofinga mama pasteur kotyola mama pasteur don aosala don aominimize bango aomona lokola église eza société ya mobali na ye basi ya bapasteur bafinga bakolaborateur ya mibali na bango oyoka alongwa kuna soki papa te nde oyo omona na kata na veste yebisangai bakaratere wana olobeli ni mpona basi bapasteur mama tete lukubika eza mawa mingi vraiment mpona babara pasteur ya lolenge wana ya comportement wana collaborateur ya pasteur atiki mpe mwasi na ye na ndako na bana na ye aye wana mpo ase kolabore na mobali na ye mpona kotombola mosala na nzambe aza mongungu na yo te mpe aza mongungu ya pasteur te me aza nde mongungu na nkolo donc mama pasteur fo yeba korespecte collaborateur ya mobali na yo po ete aza mongungu na nzambe amongungu ya mobali na yo te kozwa ye lokola moto pamba te peut-être na niveau d'étude ako kozala eleve likolo na pasteur mais apel ekipaka niveau d'étude te tango nzambe abengi pasteur amoni ke ye azala pembe na pasteur mpo akolabore na ye mpona mosala na nzambe ekende liboso me oyebi bamama pasteur mosusu bazalaka mpe omona mwa moto akombaka eglize mama wana azotinda mpe mama wana kesukule basali na ndako azotinda mpe mama wana kesukule bilamba na ndako mama wana ye ekosa mosala ya nzambe me akomi koloba ne zwa ndunda ozwa biloko okende nano okelambela papa biloko abongo eza mosali na nzambe okosi te eza makambo ya solo mpe eza makambo ezosalama na bitonga ebele ya moni akomi chef tel kwaza mobali ya pasteur mama kinga diabonese kende zikenda ndako komba ndako alambela papa ya bongisa boye eza bongo te mama soki azokomba ndako na nzambe aza na liputi na ye mpa na nzambe eza mosalo ye aponi mpona kobongisa etonga na nzambe ezala pore me aponi yango te mpo yo okomisa ye akende kosalela mosala na ndako na yo to mpo akende kobongisa mosala na ndako na yo wana ekosimba te mama pasteur tika komportema wana ozopanza etonga na nzambe bana na nzambe bazotelenga ebele na balabala afonction ya komportema ya bamama pasteur comportement ba mama pasteur et prophète John Ngefa la mort de Jésus songa mbeli babeta li kofite mzetambila ba okata ekola na moni papa ya malamu epai na ngai papa Shiro kinwani Shiro konsomutu ka kinwani la atuka nzambe apambola yoyo ndocha mafuta likola mama tete nzambe apambola mama Charlotte elateli ya basi ya ba pasteur basi ya ba pasteur elateli na bona yebite soki bazalaka ba chelikala mais soki ozalaki tyelikala ntango pasteur ababi yo zonga kati na yo kumisa nzambe echangea biema me lelo toomona basi ya bapasteur lolenge baolata esalama be omona mwasi ya pasteur mama charlotte alati kola alati pantalon bi alati elambe esuki awa me soki omoni mondimi aye alati bongo yo mama pasteur okomi zuwa sikoo nani azoteya mondimi wana alata mabe balobi fa message batisa maison
babi moi si il faut tonga ndako na ye bon église ça soko tonga mo tenda ko tonga mo colonie moi si pasteur ala ti pantalon ala ti lo pa mon dimito mo ya ala ti pantalon ala ti lo pa tant ba so bina bino mo bebi biso ba mama ndenge za la o mona moi sa pasteur ko mo mona ngo ma be nde mo dimana la ti ko si lo tayi mtala ta ki ndenge wana mama pasteur et la teli bizarre mama Charlotte na moni ola ti malamu aussi le tout ça me sert à bien côté ma maman pasteur Nini fongoli sata et le comme mon côté à passer mon pasteur merci beaucoup maman tété le public à prendre mon tour na yo et là derrière maman pasteur ils allent par la bête ils allent par bête maman pasteur ils allent maman il faut être exemplaire na il a tiré na yé moi si faut être exemplaire même na kati na kou na yé quand vous êtes là t'as malam maman pasteur au collège mais moi na yo ya moi si na kou n'ga kou nata quand vous êtes là, moi, il y a moi aussi dans la coupe, vous voyez les tonga, vous allez coller qui s'amuse, il y a moi aussi jeune fille, aïe, va venir à Boulata, pour l'obi à Zaliba, écoutez, il y a des deux là, t'es la maman pasteur, que je sais plus ça, vraiment va écouter, qu'on a une maman pasteur à Zola Tamagé, à Boulata pantalon, maman pasteur, on a dit pantalon, pantalon, non, sur le collat, on a dit quand même des locaux, nous a yamoulaï, ou est au bon bazo, ton aïe, ou est ma copine qui s'amuse, il va écouter, mais sur le pantalon na yo tsoto na biso ba mama to biye ni biso moko e vande ne mwana etikali ya komona na ndenge mwana vraiment okobeti sa bandimi mabaku e soko moni jeune sœur a natibo owe sa protocole ke vanisae na sima okoye sae ke kokoti sae te okoye sae ke bikolo ba jeune fille bokomo la tambabe bokomo sala mwe bozo seduire papa bozo seduire ba jeune na nzambe te bazola na yo mama donc mama pasteur ye ba kulata ce que la team a l'âme, beaucoup de gens qui sont bien là, le lot la team était à Koyoka. Merci. Maman Charlotte, à l'eau va bien. À l'eau va bien, maman Charlotte. Le bizarre passé va passer, nous sommes mouni, mon toit va vous soutenir, mon bas de naïe, à bête moi basé naïe, à la team propre. Il n'y a pas de mot à passer par Zier. On a fait une lettre à passer en la. Les gens ont moins souvent la lettre à passer en la. Aïe, les gens ont été à l'idée de la télé. A comme il faut obliger mon bal. Mon bal, il faut la c'est quand même à mon ami, maman, ou à la yaki, à l'attaque. Soka somba ki chapeau, yé pas quand même, car la somme belle peut qu'à chapeau en la. Aussi longtemps mon bal a dû dépendre tant que sous ma bonne. Pour mon bal, il va passer un peu de temps plein, parce que ça n'a pas monté. Mais il y a un moni, moi, je suis un peu de temps, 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 je Téya ba mama pasteur lobe nana no bango yo moto ko simbi caméra talisa no kota mama Charlotte a lobe la bango nano bilule la wana e uti wa peza malama merci mama tete ndukubika mama pasteur tika bilule la tala bozu ya mobali na yo otali eloko ni ko senga o ezo dépendre la bozu ya mobali na yo tika bilule le za malamu te moto yo zolula wana jeune mama yo zolula wana aza partenaire église na yo azo zo bozu na ye azo sala na mona mosala na nzambe azo bongisa pe nzoto na ye selon bozu na yo metango yo kozala bilule la wana okotia mobali na yo wapi mobali no akobanda ko se déranger okoya kobeta mobali libaku pamba neto zongi na sije na biso ke bozoki misabandimi église tango partenaire wana koyoka yo lingo koma osala concurrence na ye olingo lata ndenge ye epalingi akobanda so na etonga na nzambe te akoloba bozwi na nga moko na ndimi na servir nzambe na bozwi na nga moko lelo ma pasteur akomi ye asala concurrence na ngai alata lokola ngai c'est mieux na ke dokulu ke sika mama pasteur oyo akosa la conférence na ngaite oyo akomona ke te na za partenaire na soutenir mosala na nzambe na lata ndenge na vini selon possibilité donc mama pasteur lata vivre selon possibilité ya lifuti ya papa oyo azozwa si papa mosusu asala kate azo dépendre na mosala nzambe skota ma dépendre na mosala nzambe abanda ko escroquer bana na nzambe po alatisa yo ezabongote abanda ko escroquer bana na nzambe po asepelisa yo ezabongote tika bizale ya mabe mama pasteur tika papa asala mosala na nzambe ndenge esengeli aye bakolatisa yo selon oyo azozwa na mosala ya nzambe azali kosala mama pasteur tika bizaleli ya mabe mama pasteur tonga etonga na nzambe en tout cas ekezala bien po eza ministere nzambe apesi mobali noyo ozala wana po ozala aide
osungaye ekesala malamu antuka mama Charlotte tokomi kokende na biso na suka nzambe apambola yo na ndenge yo ozo répondre biso bana notre père ozo landa biso papa bonga Jean-Marie ma Jean-Marie nzamba pambolo mobala bato ya mama Isabelle na linga kabino couple o mingi boza na Paris nzamba antuka apambola bino mingi journaliste solo on a solo ba bunga clair ayenda lo baka bien évangéliste pas solo la bible to le ka to lo ba makamba tata nzambe mama Charlotte to komi na biso na suka bino banini oyo lo bina bana na nzambe oyo bazo ya l'église bazo ki mapona basi ya ba pasteur ndenge bazo ko afficher ba comportement mabe kote bango nini kote ba mitema na bango elendi sana. Merci beaucoup mama Tete Lubika bana na nzambe on a koki koyebisa na biso nyonso konga pe nazamo na nzambe nazama ba pasteur te ezali ete toyaka na église pona kotala mutu te soko zo ke na église pona mutu okobanda ko changer ba église okovanda na église moko te pe bible elobi na biso ke to abandonner ba assemblée na biso te donc to wumela esika wana tozali soko moni comportement mama pasteur ezobeta yo libaku beta yango kara yo tala Jésus Christ oyo ye koluka pe okoyeba kozwa biyano na yo kotala mutu te kotala pasteur te kotala mama pasteur te kotala mondimité yo tala but oyo ye nango na ndako na nzambe parce que moto nyonso akendaka na ndako na nzambe na but na ye ndako na nzambe oyo ozali soki nzambe adengaki yo tokoya komia takuna te to tant que nzambe adengi yo kuna kotala de gauche à droite te tala kaka komio na oza nango na nzambe na yo pe ozwa kimia okontinue marche na yo na nzambe na yo ozala vraimen malamu numéro telefone na baobalandi yo. Merci beaucoup na bango nyonso balandi nga numéro na ngai ya telefone ezali 00242 06 811 13 55 00 242 06 811 13 55. Merci beaucoup bana notre père Obolanda Kabiso soki okoti na kata Facebook na nga beta kata servante Tete Lukubika okomona nga na bimi okomelinga ete sala pe bien na ba commentaire mususu okoti na WhatsApp na nga 00243 code mboka 00243 code mboka obeti kaka 89 32 18 600 et 6 okokuta na mama tete na WhatsApp pe azali wana atuka bana notre père nzambe apambola bino nyonso oyo bozolanda biso na emission na biso ya kokoriko bosabone ebele ebele mama Ikete baba atuka kolemba te sala mosala nzambe tokosoutenir yo na loyembo o nzambe sunga kongo soka sungi te eza pasi bana notre père évangéliste Samuel nzambe apambola yo papa Jean-Marie Bonga nzamba pambola yo c'est l'homme qui a père mama Odete Wanyongo li passa mama tete nzamba pambolo mama Marie Biscan sobozali na lingi bino mingi mama Bibien Lukubika épouse ya papa Johnson Bulopo mwana suka mama nzambe atuka apambola yo na baninga nyonso na journaliste oyo ya solo journaliste à solo on a moni maman la biso bunga claire yonde na motema na lingaka omingi oyo kabenga ngandona évangéliste binda binda Samuel kiangata nzamba pambola yo papa na biso esikozali na moni papa John ngefa nzamba pambolo équipe mobimba biso bozali sima kamera na ngai na moni timbalanga serge timbalanga que Dieu te bénisse bana notre père bana na nzambe basi ya bapasteur tobongisa bisalela biso tosoutenir misala ya bapapa elateli ezala malamu antuka nzambe akosunga bana oyo bazolanda bino na nsima mokongo po babala pe bapasteur mama Wanyongo soki yesu azongi te mama Charlotte Ngungu soki yesu azongi te papa Serge kuna na kamera timbalanga soki yesu azongi te lobi kuna tokomona na biso.